amokozi. Yesu azamokozi. Jehova azamokozi. Hallelujah. Hallelujah. Toza kongumba mutu na biso na losambo tozobondela pona liloba. Seigneur Dieu, nous te rendons grâce. Jéhovah, tu es Dieu. D'âge en âge, d'éternité en éternité, seul toi tu règnes dans les cieux, sur la terre et dans le profondeur des abîmes. Seul toi tu vis aujourd'hui éternellement. Merci Seigneur. Merci pour cet après-midi. Merci toi qui nous conduis dans ta présence. Merci toi qui nous acceptes et que tu nous veux nous parler. Parle-nous Seigneur ce soir. Père, laisse que nos cœurs soient disposés pour recevoir ta sémence qui est ta parole, Jéhovah. Nyonso ezali ayote fuka manapoko alelo. Tobengani nguya nyonso na satana. Oyaka koiba kobotola. Liloba na nzambe na mitema ya basantu. Zwa esika na yo mokonzi. Matoi na biso yoka yo. Molimo mosantu. Mitema na biso esimba liloba na nzambe. Tozali kotika nyonso na sena bokonzi na yo. Tobondeli na kondima tolobi. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Au tombeau de la Bible na olikolo, olobi, ça c'est ma Bible. Je crois qu'elle est la parole de Dieu. Je suis ce qu'elle dit que je suis. J'ai ce qu'elle dit que j'ai. Et je peux faire ce qu'elle dit que je peux faire. Comme je vais l'écouter ce soir, mon esprit sera nourri. Mon intelligence sera renouvelée. Et ma vie transformée. Je ne serai plus jamais le même. Je le déclare et je le crois. Ozako fanda na kubete la mokozi maboko. Hallelujah. Bete la nzambe maboko. Maboko ebongi na mokonzi. Maboko ebongi na mokonzi. Bete la ye yango na poko alelo. Zamba za malam. Peboboto na ezako umela seko. Amen, amen. Tozako zongi samatondi epa ya Papa Christophe. Oya pesi biso lisusu. Opportunité à côté le manapoko alelo. Pona koloba. Koute pa ina nzambe. Nzamba pambo la mosali na ye. Nzamba pambo la yong tuye na poko alelo. Pe oyo oza kolanda biso na ligne. Oza connecté n'église mère na poko alelo. Nzamba mona posa ya motema na yo pe akokisa yango. Amen, amen. Boye, tozalaki koloba mardi sur l'attitude adoptée pendant le moment d'attente. Attitude adoptée pendant le moment d'attente. Tant toza kozela, koute pa ina nzambe. Tant toza kozela, biyano koute pa ina nzambe. Tant tosili ko matisa lo sambo, pe tozali kozela ete nzambe ayeba na koyano la biso. Attitude din ko adopté liboso na ye. Tolobelaki yango totangaki na passage ya Psaume 46. Totangaki passage mobima Psaume 46. Mais en a verset moko oye retenaki particulièrement attention na biso ezalaki na verset 10. On nzambaza kolo alobi ete arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur la terre, je domine dans les nations, parmi les nations je domine. Notre Dieu, c'est un Dieu de gloire. Notre Dieu, c'est un Dieu puissant. Notre Dieu, c'est un Dieu qui est un secours pour ceux qui sont dans la détresse. Baobazana pasi, zambazali sungi ponatina na bango. Baobazako bela, zambazali lobiko, katina maladi na bango. Zambazali eyano, na batunyon so bazali katina pasi. Pambate passage etalisaki biso munene na nzambe. Il est le Dieu qui fait cesser les combats dans les extrémités de la terre. Il brise la lance et les javelots. Azali ko renverser ba char de combat. Pe azako pesa elonga na ba oya ye. Tangu nyose azali koningana. Tangu elike ezali te. Yonanga tueba ete nzamba azali. Alléluia.
Tolobaki ete nzambe azali nzambo azako sala. Ata mipepe ezali, ata bambonge ezali. Ata ozako mona lokola nzambe azali ko sala te. Kati na bomoi na yo. Bible totalaki na passage ya Jean 5. Nzambe azako lobete azali nzambe o azako sala. Il est le Dieu qui agit. Yesu alobi ete mon Père agit jusqu'à présent. Moi aussi j'agis. Alléluia. Tolobaki ete nzambe azali ko sala. Asala ki mikolo mitoba na mukolo ya sambo apemaki. Pe mukolo ya muambe azongaki na musala. Pe azako sala kino mukolo mwalelo. Il est le Dieu qui ne sommeille ni ne dort. Alala kate, animba kate. Mato inae butu na moi ezako fungwama. Pona koyoka lo sambo. O ezali komata na ngwende na ya bokonzi. Mukolo na mukolo lo sambo. O ezako uta na mabota nyoso kati na mokili. Bao nyoso bazako belela ye. Zamba zako yoka. Yangwana zamba zako ebisabisha lobiete. To garder silence liboso na ye. Attitude munene. Tangu tozako zela epai na nzambe. Il faut tous garder silence. Il faut tous ala na motema pio. Koebete nzambo tozako bondela. Azali nzambo ya yanolaka. Ye mokaza koebisabisa lobiete. Bo senga ekopesa melabino. Bo beta bikuke bako fungole labino. Amen amen. Senga ekopesa melayo. Tango zako senga epai na nzambe. Motema na weza la kondimete nzamba zako yoka. Pe azako sala. Ata yanone ko ya immédiatement te. Zamba zako préparé et yanona yo. Amen, amen. Il prend soin de nous na ba dimension nyos. Ezala na tangu na ba pasi na zoto. Zamba zako zobiso en charge. Pona kobikisa. Ata bo bazana boloko. Totanga kililo ba nzambe kotalisa lolenge nini nzambe. Abimisaka ba oya yekat na boloko. Bao bakangami injustement. Tout le monde a qui exemple à Joseph. Tout le monde a qui exemple à Israël. Alingi ko katsa mai ya munana. Avec ba onyo sezala ki lokola pasi. Zamba kangola ki bango. Pe akatisa ki bango ba mai. Pona kotali sa munene na ye. Il est un Dieu puissant. Il est le Dieu qui agit. Amen, amen. Bo lelo na poko lelo. Toye koloba. Likolo na koloba ete. Reste fort dans le moment difficile. Tikala makasi na tangu ya pasi. Bomo inabiso ezaka bomo ya esengote mukolo na mukolo. Il y a des moments où pasi peza koya kat na bomo inabiso. Mais tangu na pasi nzamba zako ebisa yo zala makasi. L'attitude que tu dois adopter ezali ya kozala makasi. Il faut moral na ezala o esili ko kemba ezala makasi. Amen amen. Tangu pasi ezali koyela yo zala makasi. Nenge tozako loba na poko lelo. Amen amen. Bazako tangela biso mukanda ya Deutéronome chapitre nango 8 verset 2. Deutéronome chapitre 8 verset 2. Deutéronome chapitre 8, Souviens-toi de faire pendant ces 40 années de désert, et pour la disposition de ton cœur, et si tu garderais ou non ces commandements. Amen. Amen, amen. Beteli lobana nzambe maboko. Bible tout chemin, tout le chemin. Elle était fait de 40 pendant 40 ans.
bango na mboka ya elaka. Israël a koki kokota kaka na mboka na elaka boye te, ifalaki nzamba mema ye kosalisa ye test. Amen, amen. Test. Avec beaucoup ceux qui sont à grandeur, son nzamba ko bazala munene bomo ina bango eza ya petete. Dans un passage où baza appelé na grandeur na koleka. Passage où les ali désert, dans désert. Kokene na promise soko ki na désert. Passer par le désert. Pourquoi Israël devait passer par le désert? Pourquoi yo mutu nzamba za ko bianga na makambo minene e bongyo ba koleka kat na désert? Ozoleka kat na désert lokola Israël parce qu'il faut les kana examen, il faut les kana test. Amen, amen. Poete o le kana étape mususu e bongyo ba na koleka na test. Ezalata bana na classe ba étudiant avant ba le kana na promotion ya likolo e bongi ba le kana ba examen. Basali ba examen o ya réussir ndale ki na promotion à l'écolo. Lorsque Dieu veut te promettre, lorsque Dieu les loza komi tu no lobi ete me bomo inanga ipona ni les ali boye. Est-ce que bomo ya batu nyonso ezala kaka boye? Pourquoi seulement ngai nazala ko souffrir lo lenge oyo? Souffrance nini esi la kate. Alléluia. Nzamba za kolekisa yo na désert. Na mutu nyonso ya bengami na nzambe, na mwana na nzambe moko na moko, les chemins de désert ezali indispensable. Il faut les kanakat na désert. Terre promise okokota yango na facilité te. Okokota yango na petete. Okobika esengo na petete et bongyo le kakat na désert. Pourquoi Israël a le kakat na désert? Alléluia. Bible zako bisabiso ete l'humilité précède la gloire. Moutinyon so alingi ko goûter na gloire, il faut être humble. Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Zambaza ko résister na bato ba ko ya mapeka. Bato baza ko beta tolo, ete bangonde bakoki. Mais za ko sala ngolu na bao batuna komi kitisa. Batuna bolembu, o baza komi mona ete ba mikokite. Et Israël devait passer par l'école de l'humiliation. Humiliation. Dieu devait les humilier na kat na désert. Bauti kobika e sengo na Égypte baza kolia nyonso bongo iba na kolia. Mais na désert bilei est changé. Bazaleki na nourriture moko bobele mana, lobana nu mana. 40 ans balia kaka nourriture moko. Ba changer goûter, balia kaka nourriture moko. Olia kandunda du 1er au 30. Olia kamatembele du 1er au 30. Olia kaka kandunda na fufu. O ezangi masangu du 1er au 30. Sans eleki, sans amuseye, bobele nourriture moko wana. Dieu a imposé bango nourriture wana. Pour être bana ko humilier bango. Amen, amen. Il devait passer par cette école d'humiliation. Bamba teza ba teston zambaza ko pesa bango. Soko ko similier te, oko munene te. Alléluia. Oko munene mikita. Wana école na Nzambe. Ko bisomera. La grandeur. Na Nzambe, Nzambaza komema biso likolo. Mais liboso to le koma likolo, tozo le kananu na kat na humiliation. Tozo le kat na ba mbonge. Tozo le kat na mipepe. Tozo le kat na ba moto. Moto eza kopela, nyonso eza ko souffler. Makambo eza ko koma makasi. Mais nyonso wana komona ngo kaka tete ezali Nzamba lingi ete yo obonga tete. Nzamba lingi ole kana nzela wana. Ezali kat na volonté na ye, yo mwana na mera, oye bana koleka na ekolo oza koleka na ngonga oyo. Parce que ekolo wana eza komema yo kati na gloire, kati na kembo. Amen, amen. Il faut leka na ekolo ya komekama. Ya humiliation ya komekama. Tu dois être éprouvé.
Il faut Nzamba ningisa ningisa yo. Nzamba sekoué yo. Nzamba balola yo. Amen, amen. Parce que ça école. Ou bien gambi na kokota na terre promise. Ou kokota ngo na PTT. Alléluia. Tu dois être éprouvé. Ou ko subir ba épreuve. Na vie. Ou ko ba tete ozamo Christo. Obika komeka matete. Komeka mekozala. Mais Nzamba kopesa biso makasi ya ko surmonter komeka ma oyo. Amen, amen. Komeka ma oyo komela biso te. Dieu permet dans sa souveraineté et te toza la tenter tomekama tobika makambo toza kobika ba maladi ba bondeli ba tie maboko mais loko les akoningana te. Nzamba za ko permettre le kana école wana ya maladie parce qu'il veut faire éclater ta gloire, sa gloire dans ta vie. Amen, amen. Nzamba za na ba école waza kolegisa ba oya ye. Mais dans tout cela, il faut tikala makasi. Tu dois rester fort pendant ces moments difficiles, pendant ces moments d'épreuve dure. Yeba kozala na motema makasi, na kozala muto ya za kolenda pour na ko supporter makambo oyo. Alléluia. Bible obi afin de t'humilier, t'éprouver pour savoir quelles étaient les dispositions de ton cœur. Alléluia. Nzamba ngeye baba disposition ya motema na yo eza ndenge nini. Il faut checker biloko nyonso oyo. Atala te soki yo sengeli te. Pamba te ozako bianga mana makambo minene. Disposition ya motema na yo. Est-ce que motema na yo ekotika la fidèle na Nzambe? Soki na kati na pasi okozala fidèle na Nzambe. Kino kolonga épreuve oyo ya pasi. Nzamba za komona ete ntango kokoma na gloire. Tango kobika bénédiction na ye, okozala bobele fidèle. Amen, amen. Okozala mutozo sala vie à compromission te. Parce que yindi olobi te. Tango nazala kina na mokili, nazala kina nou bien. Nazala quand même kozota 100 francs. Mais mikolo yo vio nazala kobika na ebite. Ezala kaka boye. Makambo komi makasi. Et loko moko te za ko changer. Oui, Dieu te fait passer par là. Ata la disposition à motema na yo. Okozala fidèle na ye. Okolanda maloba na ye pe kotosa yango. Okopengwa te. Okolanda conseil ya batu te. Pamba te batu bakote ya yo, bakolobela yo. Bamsu bakolobe te onzuluki. Tala onini. Tala okomi mobange. Tala osili. Tala lolenge okomi. Toyebaki yo te. Soki Nzambe na wazalaki makasi. Akoko tika te obika bomo yo eza kobika. Tala lolenge maladi eza komela yo. Ozalaki mutu ozalaki kobela bela te. Sikoyo oa oyambiye boni okomi kobela boye. Amen, amen. Nzamba za ko éprouver yo. Alingi ata la disposition à motema na yo. Est-ce que tu vas rester demeurer ferme? Est-ce que tu vas demeurer fidèle à ces dieux? Pamba ta zali Nzambo yo akotika biso ata mukolo moko te. Même dans le désert, Dieu marchait avec ses enfants. Même le lengo zako bika na tango yo, ozako mona lokola Nzamba zako mona yo te, Nzamba za elongo na yo. Alléluia. Il marche toujours à nos côtés. Azako tambo le longo na biso. Mais il faut yebana ko réussir na test na yo. Il faut yebana ko andire épreuve oyo. Et bongi obima molongi. Amen, amen. Nzamba kurona kabalongi. Disposition à motema na yo. Motema na yo kozala fidèle. Motema na yo kobatela maloba na Nzambe. Motema na yo kokoba na koluka Nzambe butu na moi. Motema na yo kokoba na kobondela na kozanga kolemba. Motema na yo kokoba koya na etonga pona kokominye longo na basantu. Motema na yo kokoba ko adore pe ko louer Nzambe malgré ozana eloko te, malgré ozako bika pasi, malgré ozako bika minyoko, malgré ozako zanga. Alléluia. Et loko moko te ko kabola biso na bolingo na Nzambe. Alléluia. Ezala nzala, ezala bolumbu, ezala pasi, ezala kufa, rien ne nous séparera de l'amour de Dieu. Zamba za bolingo akotika la bolingo. Zamba yebi yo ayebi makambo ezako komela yo. Zamba yebi yo azako prepare yo na makambo minene. Et pondenga azako prepare yo
il faut la flexible pour comprendre que Nzambe ndaza ko sala kat na bomo inayo. Amen amen. Nzambe aza ko permettre lokola permettre ki na Satana simba nzoto ya Job. Il peut permettre également que Satana simba nzoto na yo. Mais akomena molimo na yo te. Amen amen. Il peut toucher ton corps, il peut bloquer ton système. Bamakambu le fonctionnement nzoto na yo. Mais akomela yo te. Dieu permet. Il y a des choses que Dieu permet parce qu'il veut faire éclater sa gloire. Il est le Dieu de la délivrance. Il délivre, il guérit, il sauve. Mais dans les circonstances, Moussoussou Ozakobika, Azako permettre yango pour que tu apprennes. Pour apprendre que avant comme en la gloire, il faut à la moutou Ozako réussir na test. Amen, amen. La disposition de ton cœur. Tu dois demeurer fidèle à Dieu. Tu dois demeurer fidèle dans la manière de prier, dans la manière de lire la parole de Dieu. Azako ebi sabana na Israël alobiete, nazako lei sabino mana, poete bino bo comprendre te, mutakobika kaka na kwanga te, mais na maloba uzako ute na bibebo na nsambe. Amen, amen. Nous ne vivrons point seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. La parole qui sort de la bouche de l'Éternel nous communique la foi. Et nous avons besoin de la foi dans notre marche de chaque jour. Alléluia. Les chrétiens ne marchent pas par la vue, mais ils marchent par la foi. Amen, amen. Lilobo tozako lia pokwa boy butu. Eza poete kembi sabiso. Tozala batuna kondima. Ezaka kama pate. Ezaka kamili kite. Ezaka kama kite. Ezaka kamusunite. Meliloba nanzambe longo. Amen, amen. La parole de Dieu nous communique la foi. Et nous avons besoin de la foi pour marcher avec Dieu. Parce que sans la foi, il est impossible qu'un homme soit agréable à Dieu. Amen, amen. Ce qu'on dit c'est peli sans zambe, il faut la mutuna kondima. Ce qu'on dit c'est peli sans zambe, il faut tambola na kolandana na liloba na ye. Ko méditer yango butuna moy. Peko tosa peko sale la yango. Amen, amen. La foi. La parole de Dieu nous communique la foi. Pendant des moments durs, difficiles, nous avons besoin d'écouter Dieu. Pendant des moments difficiles, d'épreuves, nous avons besoin d'écouter l'exhortation qui vient de Dieu. Amen, amen. Les dispositions de nos cœurs. Lolengi amite manabiso. Toko pengwa to toko pengwa te. Tokozonga na mokilito, tokozonga na mokilite. Amen, amen. La disposition de nos cœurs. Zambaza komeka yango. Atala motema na yo, eko kanga malolengi na ekaka na ye. Alors si tu garderais oui ou non ces commandements. Azako leki sayo na banzela ya pasi. Pweta eba na kotala eske mwana oyo akobomba malako na ngai. Il t'humilie, il te fait passer par des souffrances. Il permet que le diable touche ton corps. Il permet à ce que tu vives des situations compliquées. Il permet à ce que parfois des choses ne puissent pas marcher. Il est tenté de prouver, azako tester motema na yo. Azako tester est-ce que mutu akozala fidèle na ngai. Est-ce que mutu oyo akokima akopengwa na ngai te. Amen, amen. Il te fait passer par ces choses-là. Azakole kisayo katna désert pona koeba kotala est-ce que okobomba maloba na ye? Est-ce okobomba malako na nzambe? Yesu azakolo balobi si quelqu'un m'aime qu'il garde ma parole. Soki mutoyo akolinga ngai ayeba na kobate la maloba na ngai ayeba na kobate la liloba na ngai. Amen, amen. Gardez les commandements de Dieu. Fait preuve de l'amour que nous avons pour notre Dieu. Amen, amen. Et il dit, pendant que tout le monde est tenté de voler dans la société, pendant que kotangi sabana yolobi te, ngana koiba te, pambate liloba na nzambe pekisinga koiba. Ozangi, otali liboso eza mwindu na sima mwindu, otali à gauche à droite mutu akosunga yo azalite. Mais bana no ebongi ba na kotanga. Mais tu as une situation où tu peux aussi prendre comme les autres. Dieu te teste pour voir est-ce que tu es fidèle.
Est-ce que tu vas garder sa parole? Amen, amen. La Bible dit, si nous sommes fidèles dans de petites choses, Dieu va nous confier de grandes choses. Tant que ça komeka biso so komona tobandi ko iba biloko ya mike. Boni boni ako confie biloko minene. Amen, amen. Nous sommes à l'école de Dieu. Zamba za ko tester biso. Zamba za ko éprouver biso. Ezali incontournable. Vois musu ezali te. Zela musu ezali te. Alléluia. Batuna moki balobi tout chemin mène à Rome. Mais tout chemin ne mène pas à la terre promise. Amen, amen. Zela moko zo mema na terre promise ezali désert. Tozana choix ya kokima yango te. Il faut te bana ko affronter désert. Nous sommes appelés à affronter des épreuves. Alléluia. Kobika ba épreuve oyo. Kotelema na kotale la nzambe. Kotalema na kotale la mutute. Na koliki abobele epai na nzambe. Dieu est en train de nous éprouver mera. Zamba zako sekue biso mera. Pasto biangami na makambo minene. Amen, amen. Makambo oyo ifo nzamba mekani biso nanu na kati na kozanga. Inu test na kati na bobola. Na tangu tozana nu batute. Na tangu tozana nu na référence te. Na tangu tozana nu na kombo te. Azota la disposition à motema na yo. Est-ce que tu demeures fidèle aux choses de Dieu? Est-ce que tu demeures fidèle à sa parole? Atabambonge ezako souffler. Ozako kende kotala bambikudi te. Ozako kota ndako ya nganga te. Mais tu continues à espérer en Dieu. Ozako loba te. Ata eumeli. Nzambe nanga kosala. Ata butu eumeli. Suka suka tongo ekotana. Amen, amen. Bible lobi, les ténèbres ne régneront point toujours. Alléluia. Mon lili eko umela sekote. Nzamba koutika yo na minyoko libela te. Mais il te fait passer. Tu n'as pas de choix. Tu dois passer par là. Il faut les gana chemin oyo. Et ça incontournable. Naza kozongela lisusu. La terre promise. Zamba zako pesa yango na bato bazako ikampiko. Les gens qui résistent. Les gens qui restent fermes dans leur foi. E inda te. Zambende eliki anangai. Zambende mosungi nangai. Nakoliki abobele epai na ye. Nakotale la bobele ye. C'est lui mon berger. Je ne manquerai de rien. Amen, amen. C'est l'Éternel qui est notre berger. Tozana berger mususute. Natangu tozangi. Misu na biso etale la bobele ye. Natangu ya pasi. Tobele la bobele kombo na ye. Il est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Nakati na pasi. Totale la bobele ye. Mitema na biso eza la bobele attaché na nzamboyo. Tokima yete. Amen, amen. Zamba bengi yote. Tangu ezako le kolobi ete mera nguya isili. Bazana nguya te. Makambu nanga bazako kokopesa solution te. Tikana le kananu na Philadelphie. Tikana kene nanu epa ya papa Baruti. Tikana kene nanu na tata onda. Te. Alléluia. Soko koleka loka isika na soko zali appelé à koleka na désert. Oko leka na désert. Amen, amen. Oko kima désert te. Oko kima ba épreuve te. Il faut affronter yango. Alléluia. Nous devons affronter les épreuves. Nous devons rester fermes. Kobunda. Kino zamba kopesa biso elonga. Betela ilumanzambe maboko makasi. Amen, amen. Zamba za malam. Zamba lingi biso. Zamba lingi kosale la biso bolam. Penzamba kosale la biso bolam. Amen, amen. Yebisande konayon zamba kosale la biso bolam. Tokima déserte. Tokima pasite. Tozonga simbate. Amen, amen. Korekilete. Kozonga simbate. Continuez à avancer. Bana Israël bazako ganga balobi ete ngoka utika biso ata na Egypte. Pourquoi même biso kat na désert oyo? Toya komona pasi lokola oyo. Bazako comprendre te école na Nzambe. Amen, amen. Terre promise. Dans la terre promise coule le lait et le miel. Dans la terre promise, il y a de bonnes choses. Amen, amen. Na élévation Nzamba zako ne kotombola yo. Il faut Nzamba s'assurer que c'est mon élément. Il faut Nzamba alekisi biso na bates nyo salobi oui. Maintenant ils peuvent aller.
Amen, amen. Parce que tu as été fidèle dans de peu de choses, tu seras également fidèle lorsque tu seras dans l'abondance. Parce que tu as été fidèle en méditant la parole de Dieu pendant que tu manquais. Même quand tu serais dans l'abondance, tu vas continuer à méditer la parole de Dieu. Na kati na crise ozako wazala tache na nzambe, na kobonde la butu na moi, tango kokoma na abondance, nzambe ngi se rassurer ki okokoma na kobonde la. Amen, amen. Motema nawe kolonga musika na ete. Même quand tu serais dans l'abondance, okotika maloko na nzambe te, okokoba na kolinga nzambe. Maloba na ye kofanda libela kat na motema na yo. Dieu veut s'assurer de ces choses. Amen, amen. Dieu veut s'assurer de ces choses. Alors kokima yangote, ikampiko. Kokima yangote, affronter yango. Bomo itobianga mezaka bomo ya esengo mukolo na mukolo te. Kobika esengo, kozala pepele, koronfle butu mobimba kino tongo te. Dieu permet de fois tous les kapena ba épreuve pour te tozala kokembi sama. Tozala batoyo tobongi pona tina na ye. Amen, amen. Tueba na kolamuka pona kotale la nzambe pe pona kosale la nzambe oyo. Ba épreuve nzamba za kokotsa biso kata yango parce que nzamba ngi kosala biso batuna esengo. Amen, amen. Okozala mutu na esengo, okozala papa na esengo, okozala mama na esengo, tangu yo kolonga. Amen, amen. Tu dois vaincre, tu dois surmonter ces épreuves. Et bon Dieu bima molongi, maladie wana ndeko ekomela yo te. Nzamba zo permettre yo leka na maladie oyo parce que gloire na yangi a faire éclater yango na bomo ina yo. Okokufa te, maladie wana ekomela yo te. Eza moment nzamba za kolekisa yo parce que obienga mina makambo minene. Cette maladie là passera. Cette maladie là sera guérie. Nzamba kobikisa yango. Kobanga te parce que azali nzambe na nguya pe na makasi nyoso. Rien n'est impossible à notre Dieu. Tout ce qu'il veut faire, il le fait. Dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Mutu moko te ako kopekisa nzambe kosala. Amen, amen. Oza mwana na ye ayebi posa ya motema na yo. Il est notre berger et il connaît les besoins des brebis. Amen, amen. Aibete bampate bayoka kanzala. Bampate bazaka na posa ya mai. Bampate bazalaka na posa bazala bien soigné. Tango bazako kwe ya maladie. Ayebi nyoso wana. Ayebi yo. Mais la situation oyo, sois fort, sois forte, persévère encore. Parce que Zamba ko couronner yo très bientôt. Mère Zamba zo ko couronner biso. Dieu va nous couronner très très bientôt. Akola tisabiso motole yankembo na tango muke. Mais nous devons surmonter toutes ces épreuves. Tika batuba loba, tika batuba chola, tika batuba seka. Nzambe na biso azana bomoy. Amen, amen. Baloba oba koloba. Mais nous savons le Dieu que nous prions. Toebete nzambo dozo sambe la zanani. Azan zambo ya salaka. Azan zambo ya mimoni saka. Amen, amen. Tu n'es pas n'importe qui. Tu dois passer par le désert. Yebsa muninga na yo, tu es appelé à passer par le désert. Ezana bato basi ba affronter désert, ba komina suka na yango. Bazali awa. Amen, amen. Batamboli, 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 nzamba za komona bino. Pe nzamba za koseka, nzamba za kobete la bino tolo, alobi voilà balongi. Ba komina suka ya désert. Amen, amen. Il y a des gens qui arrivent à la fin de leur désert. Ezana batu mususo bazako kota kata désert. Ezana batu mususo bazana katikati ya désert. Mais biso nyonso bongi to traverser désert oyo. Amen, amen. Désert eme la yote, mais au traverser yango. Ba pasi minyoko bambonge ozako souffler et comme la yote. Tu vas surmonter ces épreuves et la gloire de Dieu va éclater très bientôt. Nabomo ya mama moko, nabomo ya tata moko, nabomo ya elenge moko, nzamba zoko ndiko faire éclater gloire na ye. Amen, amen. Nzamba ko bete la yo maboko alobi tala molongi, alongi na ye. Amen, amen. Parce que tu vas vaincre. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Nous ne marchons pas seuls, nous marchons avec notre Dieu.
Et ce soir, il te dit, courage mon fils, courage ma fille, courage. Encore un peu de persévérance, encore un peu d'effort, ça va aller, ça va aller. Amen, amen. Tout le monde a gagné un coach un athlète na terrain ou kima kambangu. Baza ko stimuler bango ba continuer na ko kima parce que couronne ezali ekopesa mela bango. Na bo baza ko ne kolonga. Et ce soir, molimo mo santo za ko bisa courage. Prends courage. Continue à courir. Continue à courir. Ne te fatigue pas. N'abandonne pas. N'abandonne pas. Encore un peu d'effort. Encore un peu d'effort. Cours encore. Ne t'arrête pas. Ne t'assois pas. Oui, je sais que tu as faim. Oui, je sais que tu as soif. Mais un peu d'effort. Ma fille, un peu d'effort. Mon fils, un peu d'effort. Bientôt tu seras couronné. Amen, amen. Zamba za kugende ko couronné. Et tonga oyo. Zamba za kugende ko couronné yo. N'abandonne pas. Ne pense pas que Dieu n'agit pas. Il est à l'œuvre. Azako sala. Amen, amen. Okomona pe okotato la kalamingi te. Azan zambe ya makambo minene. Azan zambe ya makambo mikete. Amen, amen. Puito benga mina makambo minene. Il faut bika pe ba épreuve ya minene. Olobi eske zana mutoyo na mokila ko kobika ba pasi lokolo ya ngai. Amen, amen. Oui, il y a des gens. Il n'y a rien de nouveau ici-bas. Il y a des gens qui ont enduré des choses impossibles. Des gens comme des Job, ils ont enduré des situations impossibles. Amen, amen. Mais ils ont na taille à Job. Yo posa ko enduré na weza na taille na yo. Mutuna taille na ye. Mutuna mukumba na ye. Mutuna épreuve na ye. Épreuve na yo eza épreuve na ngaite. Zamba za ko zela ite yo ko ka triompher kat na épreuve na yo. Amen, amen. Un peu de courage, un peu d'effort. Continue à courir. Ne te fatigue pas. Aïebisi na bana Israël, Moïse alobi était les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui. Vous ne le verrez plus jamais. Bokomo na bango lisusu te. Bao baza ko bundisa bomo ina yo butu na moy. Bao bazali ko kanga mabota na balobi akobota te. Akobonga te tokotala. Alléluia. Nani oya bunda na nzamba longa na se na moy. Nzamba za kotala za ko seka. Amen, amen. Bango bakanisi ke bango ne baza ko sala, mais c'est Dieu qui permet. C'est Dieu qui permet. Alléluia. Il y a des choses que Dieu permet. Batumabé bakanisa ke bango ne baza ko sala makasi na bango, mais Dieu permet. Il permet que tu passes par là. Il permet que tu vives cette situation que tu vis. Mais sa gloire va éclater bientôt. Amen, amen. Tu vas sortir victorieuse, victorieux. Oko simba bilaka na nzambe. Bana Israël va persévérer ki. Na ba oyo ba likia ki epai na nzambe. Ba oyo bazala ki fidèle epai na nzambe. Ba oyo ba garda ki malako na nzambe. Ba kota ki kat na terre promise. Baliaki misuni, bamelaki miliki. Alléluia. Baliaki maki, bazalaki na esengo. Bamonaki ete makambo nzamba alobaki akosa kite. Ils ont goûté à ces choses. Yopoko goûter na yango. Amen, amen. Sois fidèle à Dieu. N'abandonne pas, ne recule pas. Dieu te connaît. Notre Dieu est un Dieu puissant, fort dans les combats. Il fait des choses extraordinaires. Il fait des prodiges dans les cieux et sur la terre. Makambu yo ayebi yango. Oeza kobundisa yo nzamba ayebi yango. Mukanda ya Jacques 1:12 elobi. Heureux l'homme qui supporte. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation. Car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie. Alléluia. Il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Il y a une couronne réservée à ceux qui aiment Dieu. Il y a une couronne réservée à ceux qui sont fidèles à Dieu. La couronne de vie. Amen, amen. Il y a une couronne otokolata kuna na mboka na kembo na lola. Mezana makambo nzamba kosala pe awanase. Awanase okobika bolamu na nzambe.
Nzamba ko changer kombo na yo. Akolatisa yo elamba ya sika. Akotia loyembo ya sika na bibebo na yo. Amen, amen. Parce qu'il est Dieu. Lorsque tu vas surmonter ces épreuves, Dieu va te couronner. Mère sera couronnée. Ceux qui sont fidèles seront couronnés. Ceux qui gardent la parole de Dieu dans leur cœur seront couronnés. Dieu va couronner cette église parce que Dieu ne ment pas. Il est fidèle à sa parole. Il honore sa parole. Rien ne sort de sa bouche sans que cela ne se réalise. Tout ce qu'il dit, il le fait. Zamba kosala, pe azako sala. Il est le Dieu qui est à l'œuvre. Azako sala. Amen, amen. Atamisu na emonite, zamba azako sala. Garde silence, espère en Dieu. Sois fort. Continue encore à courir. N'abandonne pas ta course. Espère encore à l'Éternel. Sois fort dans peu de temps. Épreuve na ezako sila. Amen, amen. Ezana tangu moko ya bitumba pe yako bengami bitumba. To biangami na kobunda pe kolonga. Ezana makambususu nzamba za ko permettre yango. Amen, amen. Oui, batu bako sunga yo, batu bako bonde la pona tina na yo. Menzamba ko lekisa yo na makambo yo. Kino tangu nango ekokoka, okobi makati na yango. Amen, amen. Kolobate le bonde li na batu na nzambe, ezangi nguya, te ezana nguya. Mais ce que Dieu fait, alingio le kanekol wana. Amen, amen. Il t'appelle na makambo ya minene. Alors, désert ko échapper na yangote. Accepte, ne recule pas devant le désert. Accepte de traverser le désert. Accepte de traverser le désert. La souffrance, le chômage, la pauvreté, la faim. Nyonso famine, ozako traverser, ozako bika yango. Zamba yebio. Amen, amen. Accepte, ne recule pas. Accepte de vivre ces choses. Et Dieu va te couronner bientôt. La couronne de vie t'est réservée. La couronne de gloire est réservée na yo. Osa n'importe qui t'est, osa mwana nansamba yebio. Il doit te faire passer par ce chemin-là. Accepte d'emboîter ses pas. Accepte de suivre notre Seigneur. Accepte de porter ta croix. Alléluia. Ce qu'on porte mon kumba na yote, osa digna kolanda ete. Si quelqu'un veut me suivre, il doit renoncer à lui-même et il doit se charger de sa croix. Les épreuves constituent également une croix pour nous. Et bon, tu vas comme mayango. Amen, amen. Mutumswa comme mamukumba na yote, yomoko comme mayango. Okome mango kino na suka. Penzamba ko couronner yo. Dieu va couronner cette église. Dieu va couronner ses enfants. Dieu va couronner ses serviteurs. Dieu va couronner baonyoso baza fidèle. Fidèle na liloba na ye. Fidèle na kobomba malako na ye. Fidèle na kotosa nzambe. Na kosalela ye. Na kolanda ye butu pe na moi. Ata mu pepeza ko souffler, olobinga ibobele nzambe. Ata yindi, olobinga ibobele nzambe. Na kokota loji te, na kosimba matiti te, na kotale la bobele nzambe. Nzambe nde elikia na ngai, nzambe nde ekimelo na ngai. Tangu nzamba za komona mutema na yo, o etondi na kondima. Kondima ete azali nzambe, o aza munene, atondi na nguya salaka. Nzamba za kosepela, pe aza kosala kat na bomoi na yo. Amen, amen. Et loko moko te komela yo, maladi komela yo te, pasi komela yo te, nzamba za na bomoi. Dans peu de temps, situation les a koleka. À un moment donné, comme tu le dis, zanga mutabika ki makambuloko la oyo. Oui, ezali yo. Parce que nzamba ngi a faire éclater gloire na ye. Ozala témoignage munene pona tina na royaume ya nzambe. Tu dois témoigner des choses que Dieu a faites dans ta vie. Amen, amen. Mais pour cela, accepte de passer par là. Acceptons de passer par là. Couronnement eza munene. Makambo nzamba za kobongisa mere eza minene. Soka kofungolo misu, okukokoya même évanoui. Alléluia. Okukokoya évanoui, soko tali o eza récompense ya mera. Ngai nzamba si afungoli ngai miso. Makambo nga na mwana kina kwebisa bino yango te. Betela Yesu Kristo maboko. Alléluia. C'est vrai ce que je vous dis. C'est vrai. Il y a de grandes choses qui nous attendent.
Des grandes choses. Oza kota lobieske ezangai. Oui, ezalio. Amen, amen. Tango ko koma na terre promise au mituneske ezangai. Ezayo. Amen, amen. Mutumo kote akotika la sima. Ce kotika la sima, c'est que tu n'es pas fidèle à Dieu. C'est que tu ne sais pas garder ses commandements. C'est que tu ne sais pas garder sa parole. Mais si tu es fidèle à Dieu, si tu gardes ses commandements, si tu acceptes de passer par les chemins que Dieu te demande de passer, tu vas vivre sa gloire. La récompense est pour tout le monde. Alléluia. Ezala moana, ezala mukolo, ezala mubange. Tout le monde qui accepte de passer par le désert sera couronné. Amen, amen. Tu seras couronné. Mera sera couronné. Notre récompense est grande. Encourager continue à courir. Continue à persévérer. Et longue le Dieu puissant fort dans les combats. L'éternel Dieu des armées. Il est notre Dieu. Il est notre Père. Adonai est notre Père. S'il est notre Père, il nous donne aussi toutes choses. Amen, amen. Rien ne manque à ceux qui obéissent à Dieu. Il te teste. Il teste ta fidélité. Il teste ta persévérance. Est-ce que tu peux persévérer? Dieu veut te tester. Atala soki motema na yo ozana bolingo na ye ezala kaka na bolingo ya biloko ezana maboko na yete parce que na maboko na ye eza richesse incommensurable, richesse extraordinaire. L'or et l'argent eza kat na maboko na nzambe na biso azana biloko nyoso yo mais posa na nzambe ezali ete yo nanga na ngonga otolukana no or na argenté. Il va nous couronner avec ces choses. Persévérons, traversons le désert. Amen, amen. C'est le désert. Yebsa muninga na wesa désert. Oko traverser yango. Amen, amen. Oko traverser yango désert comme la yote. Passion comme la yote. Maladie comme la yote. Dieu l'a permis, il sait pourquoi. Il faut surmonter yango. Il faut tellement. O résister ça dans le but Satana. Nazako telemela yo. Malobana na koyoka yangote. Na koyoka malobana nzambe. Malobana ya découragement. Kolobelanga ete siri ponangai. Nanu esirite. Alléluia. Yebisa Satana nanu esirite. Pour tous ceux qui vivent, il y a encore de l'espérance. Espérance ezana nous pona tina na yo. Nanu esirite. Kota la âge na yote. Kota la situation na yote. Nanu esirite. Bengana za la musika na yo. Résiste-les, sois ferme. Il fuira loin de toi. Amen, amen. Alors, bio moni osuki. Osuki, yebse nanu na suki te. Ngai nanu na suki te. Poete nzamba zako sala. Amen, amen. Soka lobi ete osuki yebse nanu na suki te. Mon Dieu agit. Mon Dieu est en l'œuvre. Mon Dieu est tenté d'opérer à ma faveur. Mon Dieu est tenté de tracer un chemin. Israël, il a ouvert un passage dans l'océan, il a ouvert un passage dans la mer Rouge, a tracé boulevard pour Israël à l'équipe. Zambaza ko tracé pe boulevard pour natina na vina yo. Bangombe zalaki ba montagne, ba obstacle belé. Zambaza ko ne ko raser yango. Amen, amen. Nanu esilite. Yebisa sata no zamutu ya lokuta. Ata age nanga epusani nanu esilite. Ngana kokoba koliki na nzambe. Fidèle, continue encore à espérer, continue encore à rêver. Dieu te permet encore de rêver. Kokunda rêve na yote. Omimona ke kokozala mutu munene. Oui, continue à rêver. Okozala mutu munene. Amen, amen. Nanu esirite. Okozala onzamba lobeto yo kozala. Okosala onzamba lobeto okosala. Amen, amen. Nanu esirite. Continue encore à rêver. Continue à espérer. Même ceux qui n'ont se kouyi. Même ceux qui n'ont se koufi. Entreprise est koufi. Commerce n'est koufa kala. Et l'on comme côté zako tambola. Continue à espérer. Il est le Dieu qui restaure. Il est le réparateur de toute brèche. Dieu va réparer ta vie. Amen, amen. Bon mo inayo soukite. Kota la âge na yote. Kota la situation na yote. Dieu est à l'œuvre. Dieu agit. Il agit en ta faveur.
Amen, amen. Azako trasenze là, okoleka na kati na yango, avec couronne ya gloire, avec couronne ya kembo, couronne ya molongi. Alléluia. Tu es appelé à la grandeur, tu es appelé à l'élévation, mais accepte ces passages. Amen, amen. Ne dis pas que Dieu m'a abandonné, Dieu m'a oublié. Il ne t'a pas oublié, il est avec toi. Il dit que je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Amen, amen. Mutu nyonso andimeli Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Zambaza elongo na ye kino suka ya mokili. Nanu esili te. Alléluia. Vi na yo nanu esuki te. Pour tous ceux qui vivent, il y a encore de l'espérance. Mutu nyonso azakobika elike ezananu. Tomoni ba koko ba komi ba président Assemblée nationale namboka oyo. Amen, amen. Cela veut dire qu'avec Dieu tout est possible. Amen, amen. Koloba ete tembo age sili ngana kobota lisusu te. Sara na kimubange na ye abotaki. Okobala pe okobota. Parce que Nzambe na biso za Nzambe ya bikamwa. Nanu esili te. Amen, amen. Nzamba za kosala. Il est à l'œuvre, il agit. Garde silence. Garde silence. Espère en ces dieux. Sois fort dans les épreuves. Sois fort dans la maladie. Sois forte dans ta maladie. Et comme la yote maman. Et comme la yote tata. Espère en ces dieux. Il est à l'œuvre. Tobeteli Yesu Christ maboko. Alléluia. Telemalikolo. Oh robo santema. Robo sheke manasea. Rekobo santema Jova. E karaba santa mana korobosa. Robo sheke mana korobo santeme. Hallelujah. Baba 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 baba. Robo sante mana korobosa. Robo sheke mai kuronasea. I korobo sante Jova. Hallelujah. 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 Robo sante mana. Adore ce Dieu. Matisalo yembo ya kungumbe melazambe. Azali nzambo ya lobaka magambo ya solo. Oh raba santa mai. Rokobo sheke mana. Hallelujah baba. Robo sur la terre. Hallelujah. Tout peut sombrer. Saya karaba sante mana korobo saya. Robo sheke Dans ma mana seya baba marche santa pour le baba. ciel. Robo sante Tout mana peut korobo sheke sombrer. rakabase. Robo sante mana korobo saya. Si la Robo paix sheke met des mana doutes seya koraba sante mana. sur ma Hallelujah baba route. shuka rakabase. Robo sante Sur ma mana. route, je Hallelujah baba chanterai. shuka. Tu es fidèle. Hallelujah. Emmanuel. Hallelujah. Emmanuel. Hallelujah. Emmanuel. Oh saya. Ah, Emmanuel. Shekera kabase baba. Je Robo chante santa baba koraba fidélité. Emmanuel. Je chanterai ta fidélité. Emmanuel. Emmanuel. Hallelujah. Oh, Emmanuel. Laisse-moi te dire que je t'aime. Laisse-moi te dire que je t'aime. Laisse-moi demeurer toujours avec toi. Puis-je te dire où irai-je loin de toi? Laisse-moi demeurer toujours avec toi. Hallelujah. Puis-je te dire que ferai-je sans toi? Oh, essouffle les vents sur ma route.
et s'élèvent les tempêtes. Jésus, Alléluia. sur ma route, moi je sais que tu es fidèle. Oh, Rabba Yaya, Sante, tu es fidèle. Robo Sante, Moi je sais que tu es fidèle. Robo Sante. Moi je sais que tu es fidèle. Okoti kangaite na yeboko sala nangai. Alléluia. Yoko bwa kangaite yoko sala nangai yoko sumbo langaite yoko sala nangai yoko lemba ngaite yoko sala nangayo sikangai na umela na bozalisi na yo penga motema nangai loba ngai nalingaka yo Emmanuel, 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 Alléluia. oh Emmanuel. Alléluia, Baba Santé, Baba. Je ne peux imaginer combien ça coûterait. Alléluia. À la croix, il a pris ma place. Un Dieu s'est donné. Je ne peux imaginer combien ça coûterait. À la croix, il a pris ma place. Un Dieu s'est donné. Il a pris ma place. Alléluia, Baba Santé. Il a pris ma place. Robo Santé, Baba Chouka, Il Baba a Santé. pris ma Robo place. Santé, Manasseh, Baba. Il a pris ma place. Il est fidèle, fidèle. Il est fidèle, fidèle. Mon Jésus est fidèle. Mon Jésus est fidèle. Mon Jésus est fidèle. Mon Jésus est fidèle. Oh, il est amour. Amour. Et tu es amour. Amour. Mon Jésus est amour. Mon Jésus est amour. Mon Jésus est amour. Mon Jésus est. Oh, il m'a aimé. Il m'a aimé. Aimé. Il m'a aimé. Mon Jésus m'a aimé. Jésus. Mon Jésus m'a aimé. Mon Jésus m'a aimé. Jésus. Mon Jésus m'a. Yahweh. Awato sangani bele boye. Alléluia. Liboso na yo mwana pate. Na mikunda tozana yango. Na kondima toye paine. Na maloba na yo. Esika bomo ye jolie. Na maloba na yo. L'impossible devient possible. Oyebiba posa mitema. Bisika mayele esuki. Awana bojali samina yo. Toye kosopelo mitema. Na maloba na yo. Esika bomo ye jolie.
na maloba na yo, l'impossible devient possible. Yesu, oyebi ba maladie compliquée. Bisika mayele aminganga esuki yawe. Awana bojalisa mina yolo. Toyeko sopelo mitema. Na maloba na yo. Bisika bomoye jalie. Na maloba na yo. L'impossible devient possible. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Oyo alonga. Alonga Satana. Oh, yeah, Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna na Yahweh. Alléluia, Hosanna. Hosanna na Yahweh. Alléluia, Hosanna. Hosanna na Yahweh. Alléluia, Hosanna na Yahweh. Alléluia, Hosanna na Yahweh. Alléluia. Esika mayele ya bato sukaka. Alléluia. Mesika ya ye bandaka. Alléluia. Olebina ngaye na bangate. Alléluia. Ata soki lelo esimbeli ngato. Alléluia. Kaina batela kimya. Alléluia. Pona yebi ozali. Alléluia. Esika mayele na ngaye. Alléluia. Mesika ya bandaka. Alléluia. Olebina batela kimya. Alléluia. Yosana controla nyonso. Alléluia. Atala kalinga mayele. Alléluia. Na yebi ozali. Alléluia. Yangona beti maboko. Alléluia. Ozali nzambe. Alléluia. Kombo na yo lenga. Alléluia. Kombo na yo ne bikamwa Yesu. Alléluia. Suki yote totalela nanye. Alléluia. Yonalisi babisika totoka kangolo. Alléluia. Soki elekeli na mayele. Alléluia. Anasoma kasepa ina yo. Alléluia. Yone chance na ngai yasuka. Alléluia. Singa na kanga na loketo na ngai. Alléluia. Yaya yoni maloyembo. Alléluia. Yone nzambe yaloyembo na zoyembawa. Alléluia. Yone nzambe apokwa lelo yo. Alléluia. Yone nzambe abebaka mikolo. Alléluia. Ozali nzambe oyo abebaka mikolo. Alléluia. Ozali nzambe oyo abebaka bambonge. Alléluia. Epa na yo benga kufa kombo ya lisekwa. Epa na yo maladi ebenga milobiko. Alléluia. Yaya na zoyemba yo na tina. Alléluia. Otikalaka na nyongo bato te. Alléluia. Otikalaka na nyongo bato te Yesu. Alléluia. Nzambe motema na ngai yoyo. Alléluia. Nzambe alika na biso. Alléluia. Nzambe abajenu na ngai yo. Alléluia. Toyebi masi. Alléluia. Toyebi masi. Alléluia. Pate, pate. Alléluia. Pate na Nzambe. Alléluia. Pate, pate. Alléluia. Hosanna. Pate na Nzambe, pate. Alléluia. Yesu bolingo motema. Alléluia. Bolingo motema. Alléluia. Yone chance ya suka. Alléluia. Yone kisi ya ba maladie compliquée nyonso. Alléluia. Yone asalaka opération. Alléluia. Sans cicatrice. Alléluia. Nzambe alibota na biso. Alléluia. Nzambe ya mboka na ngai. Alléluia. Kongo
Kaseyo Masia. Alléluia. Talela Kaseyo Masia. Alléluia. Ozali Malamo. Alléluia. Yona Okitiawa. Alléluia. Hosanna. Okitiawe. Hosanna Yahweh. Alléluia. Hosanna. Hosanna Yahweh. Alléluia. Hosanna Otikana nyongo batote. Alléluia. Na oya pesa kabo moya tana bibembe. Alléluia. Na oya bikisa kaba maladie incurable nyonso. Alléluia. Na oya salaka opération sans cicatrice. Alléluia. Na oya fandisaka mipepe kimia. Alléluia. Mongongo na yo Yesu. Alléluia. Atabanyama batosaka yango. Alléluia. Mongongo na yo Yesu. Alléluia. Atabanyama yankanda batosaka yango Yesu. Alléluia. Mongongo na yo Yesu. Alléluia. Atabipepe eyokaka yango Yesu na ngai. Ozali Nzambe. Alléluia. Ozali Kolo. Alléluia. Ozali Kolo. Alléluia. Yesu. Ozali Kolo. Alléluia. Ozali Kolo. Alléluia. Yesu ozali Kolo. Alléluia. Ya Yesu ozali Kolo. Alléluia. Ya ozali Kolo. Alléluia. Ozali Kolo. Alléluia. Ozali Kolo. Alléluia. Likolo ya elekelaka ngama. Alléluia. Likolo ya elekelaka ngama. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Tombola maboko na yo likolo. Yebisa Nzambe atondisa lisusu na makasi. Osili kokima olembi. Ozomikoka lisusu te. Bible lobi, il est le Dieu qui renouvelle la force des faibles. Yebisa Nzambe a renouvelé makasi na yo. Pweto koba na koliki na ye. A renouvelé makasi na yo. Pweto koba na komema mukumba oyo. Okoba na ko traverser désert oyo. Pona kopesa yo makasi ya kokoma na kokima. Kokima kino na suka. Zamba kembisa yo lisusu. Apesa yo makasi ya kobomba malako na ye, ya kolinga ye, ya kodemere fidèle malgré l'adversité, ya kodemere fidèle malgré bitumba. Apesa yo makasi ya komema mukumba, ya ndako na yo, ya bana na yo, ya mobali na yo. Satana mema kibino na point ya divorce. Okoma ki point ya ko divorcer. Menzamba ebisio na poko lelo. O renoncer na divorce. Ondima mukumba oyo mema yango. Apesa yo makasi ya kokoba na kokima. Apesa yo perseverance na koyoka pe kotosa ye. Tombola maboko na yo bondela. Hallelujah. Robo sante mana korobo sheke baba. Jova robo sante mai. Makasi utake pai na yo mokonje. Makasi utake pai na yo Jova. Pesa biso makasi na poko alelo. Yakokoba kokima mikumba na biso. Yakokoba kolikia na yo Jova. Yakokoba kotale la yo butu na moi. Yawe pesa biso makasi. Yakomema mikumba yako traverser ta verse. Yako traverser des airs. Jova. Ba difficulté o pesa biso makasi yako traverser yango. Pesa biso makasi yako likia pe kotale la yo mo santo. Alléluia baba. Kembisa biso Jova. Pesa biso makasi Jova. Robo sante mana korobosa. Robo sheke mana seya baba. Robo sante murena baba. Robo sheke mana seya baba. Robo sante murena baba. Robo sheke mana seya baba. Robo sante mana seya. Makasi yozako senga na yo Jova. Pesa biso makasi yako kima. Pesa biso makasi yako tambola. Pesa biso makasi yako bomba liloba na yo.
Pesa biso makasi akodemere fidèle. Jova toza kobelela yo. Ozanzambo yo kakalo sambo. Toza kotalela yo na butu ya lelo Jova. Yonde zambe nanguya pena makasi nyoso. Kembisa biso lisusu Jova. Toza kotalela yo Adonai. Tozonga simate Adonai. Pesa biso makasi akoliki ape kotalela yo. Yakobomba liloba na yo kotalela yo Jova. Robo sante manase ya baba. Robo sheke manase ya baba. Robo sante murena baba. Robo sheke manase ya. Robo sante manase ya. Robo sheke mana kurobosa. Tozana posa na yo mokonje. Tozana posa na yo lobiko. Tozana posa na yo bikamwa. Tozana posa na yo Jova. Kembisa tondisa biso na makasi na yo. Kwalilo tobeleli Jova tobeleli yo Sabaoth. Merci kolonzambe nanguya uloba kape osaka. Merci Adonai Jova Sabaoth. Robo se baba. Hallelujah baba. Hallelujah baba. Robo sheke manasea. Robo sante murena baba. Robo sheke rakabase baba. Robo sante murena baba. Robo sheke manasea baba. Irema sante murena baba. E karaba sante mai korobo sheke rakabase. Hallelujah baba. Hallelujah. Hallelujah baba. Korobo se ya basanta. Mana korobo sheke ya kabase. Robo se ya baba. Robo sante mai korobo sheke ya kabase. Tondi sabiso na makasi akokoba kotambola. Mobembo yo Jova. Hey Yahweh raba sante mana korobosa. Robo sheke ya kabase baba. Emana korobo se ya basante baba. Emana korobo sheke baba. Emana korobo sante murena. Rema sheke rakabasaya. Hallelujah baba. Hallelujah. Mana korobo se abasante mai. Osamalamu Jova. Osamalamu bokonzi. Merci. Merci pour na makasi. Merci pour na makasi. Merci kokembi sabiso Jova. Osamalamu bokonzi. Osamalamu Jova. Robo sante baba korobo se baba sheke mana. E baba baba sante man. Robo sheke rakabase. Murena karabase yabasante baba. Robo sheke rakabase baba sante baba. Hallelujah. Oh sababa. Hallelujah. Abba. Abba. Abba, Papa, oh Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, Abba, oh Shikamana Seya, Hallelujah, Hallelujah. Alléluia. Notre Père est là. Abba est là. Il est à tes côtés. Adonai est notre Père. Robosea. Alléluia. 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 Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Opeteli maboko makasi. Alléluia.